Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. L'Éternel, notre Dieu, que ton nom soit loué, soit béni au nom de Jésus-Christ. Le Dieu d'Israël, le Dieu des esprits des prophètes, nous te bénissons, nous te louons, tu es Dieu. Tu es au-dessus de toutes choses. J'ai béni mon Dieu, le Dieu des esprits des prophètes. Merci pour le souffle de vie. Merci Jésus pour ta grâce dans nos vies. Merci pour ta bénédiction. Merci Jésus pour la santé que tu nous as accordée. Que ton nom soit loué Jésus, que ton nom soit béni. Le Dieu du ciel, tu es au-dessus de toutes choses. Le Dieu du ciel, tu es au-dessus de toutes choses. Shalom, shalom, excellent peuple de Dieu partout dans le monde. Je vous salue au nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Je suis votre humble serviteur de Dieu, le prophète Mazo Jonas de la RDC. Bien-aimé Tozan à Paris, tu es intercession en ligne pour que sunga ba o bazali na ba problème, ba o bazali chargé, ba o ba perdre foi, ba perdre likia, bazana besoin et nzambe a sunga bango. Oh excellent peuple de Dieu dans le Seigneur, laisse-moi te dire, ne koebisayo. Bibelobi, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, je vous donnerai du repos. Bah, problème na yo c'est oumeli, malade na yo oumeli, souffrance na yo oumeli. Tu es rejeté par ta famille, tu es rejeté partout dans le monde. N'a ko présenter yo Jésus de Nazareth. Oya zwa kabilo kwezangi tina pesi yango tina. Oya zwa kabilo kwezana valeur ta pesi yango valeur. Yesu Masia il est capable ya ko restaurer santé na yo. Yozo kangai ozaye na hôpital. Yozo kangai ozana difficulté à santé. Na ko présenter yo les médecins par excellence Jésus de Nazareth. Lui, il guérit toutes sortes de maladies. Tu as un souci, libala noezo kufa.
Tu as un souci, ma sœur Ozobotate. Croire seulement à Jésus de Nazareth. Lui, il est capable. Yako pambolayo. Bien-aimé dans le Seigneur, Tozo bondela na ligne tangu nyoso na numéro na biso 0033 641 88 95 81. Tozo bondela, tozo sunga bao bazana ba problème, bana ba difficulté. Apôtre Paul azoe biso biso bao toza ba fort et seigneur to soutenir bao baza ba faible. La faible, c'est que Mouto déjà azaï na ba souci, azana maladie, azana ba problème ya santé, azana problème à divorce, ana problème à mukanda. Na moment na Mouto ana komi faible, azana besoin ya ba o baza ba fort, bazana kati ya prière pour ba sungaye. Bien-aimé dans le Seigneur, otala dire ya problème na yote. Na lobaki mutuana na pisi ya Bethesda dire ya problème na ezalaki 38 heures problème azalaki paralytique pendant 38 ans et sengelaki nde akutana na Yesu Masia talaki dire ya problème na été ya souffrance na été azotu na que veux-tu être guéri mutuana zongi seli je n'ai personne pour me jeter dans la piscine. Quand l'eau est agitée, Yesu a tout nié sokolingo biki sama. A tout naki ba problème na yete. A tout naki makambu na yete. Et Seigneur a zongisa na zana poste à lobiko. Yesu ebisi prends ton lit et marche. Na zoeb sa mutu moko na mutu ya lelo. Na zoeb sa mutu moko na poko ya lelo. Nzambe azo kota likambu na yo. Nzamba zo longolo na souffrance ozo vivre mbula ebele. Nzamba zo longolo na difficulté ozo ko kanga nzoto na yo. Excellent peuple de Dieu. Pesa kaka kondima. Bibelobi la foi vient de ce qu'on attend. Ce qu'on attend c'est la parole de l'Éternel. Oza ko yoka na buta lelo yango ne liloba na nsambe. Yango ne ko chance bomo na yo. Yango ko kota vikati na yo. Nzambo ya bimisaki mai na désert. Nzambe wa salabi kamwa. La Bible dit il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Il peut aussi faire quelque chose dans ta vie. Bien-aimé, fungola motema na yo kaka. Tozo zonga lelo na makomi na ensemble. Tozo parler thème na biso ezali. Je rendrai ton nom grand. Nako komisa kombo na yo munene. Alléluia. Famille obotami eza na identité te. Famille obotami eza na griffe te. Mais na nzela na yo famille na yo kokoma munene. Na nzela na yo famille na yo koyebana. Ba papa no ba mama no ba tika héritage te pona bana. Mais yo kotika héritage pona ba koko na yo. Yo kotika héritage pona bana na yo. Famille wana ba kopambola mana sima na yo. Excellent peuple de l'Éternel. Nzamba zoebisa na Abraham. Je rendrai ton nom grand. Alléluia. Tozala mukana nzambe na Genèse chapitre 12. Tozobana na premier verset. Bible dit l'Éternel dit à Abraham, va-t'en dans ton pays, de ta patrie et de la maison de ton père, dans le pays que je te montrerai. Je ferai de toi une nation et je bénirai ceux qui te béniront. Je rendrai ton nom grand. Tu seras la source de bénédiction. Je bénirai ceux qui te béniront et je maudirai ceux qui te maudiront. Et toutes les familles de la terre seront bénies en toi. Amen, amen. Tokatia, Togobandela et Soussou, to continuer l'article Nabisosi. Excellent peuple de l'Éternel. Tozotanga histoire ya Abraham.
na mukanda ya Genèse chapitre 12 verset 1. Bible bengi biso ebengi Abraham père ya foi. Bible dit la foi c'est une ferme assurance. Abraham babengi ye papa ya kondima. Parce que Abraham atambolaki na Nzambe na kati ya foi. Abraham Nzambe atambolaki na ye. Abraham akometaki obstacle ebele na vie. Abraham akometaki makambo ebele. Nzambe atentaki Abraham na makambo ebele. Mais Abraham alakisaki kondima oyo aza na yango envers Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, laisse-moi te dire, Bible dit Abraham abotami na Mésopotamie. Abotami na mwasi na ye Sarah abotamaki na Mésopotamie. Babalani na mwasi na ye Sarah. Un jour, Nzambe aye ko visiter Abraham. Rebisi Abraham bima na mboka oyo ya Mésopotamie. Pe ngai Nzambe na kosala yo grand. Ngai Nzambe na kotombola kombo na yo. Ngai Nzambe na koeleve yo. Mais sors d'abord dans ta patrie et je te rendrai grand. Bien-aimé dans le Seigneur, Abraham lokola azalaki na écoute ya Nzambe. Abraham lokola azalaki papa ya kondima. Ayokaki Nzambe. Aleki kozwa mwasi na ye Sarah. Pe babandi kobima na ye. Ndeko na ye oyo azalaki na kombo ya Lot. Alobi ngai pe esengeli na landa yo Abraham. Amen, amen. Mais tangu babimi bazokende. Mwasi Abraham, Sarah, na Lot bazobima bazokende. Mais tozomona na makomi na Nzambe. Lot na Abraham bakomi ko discuter. Tant baza ko discuter, esengelaki Lot à comprendre que Abraham nde azali source ya bénédiction. Abraham nde Nzambe a visité ye. Mais Lot a komi ko discuter avec Abraham. Abraham a zebisa na Lot. Soki oke na gauche ngana koke na droite. Soki oke na droite ngana okende na gauche. Amen, amen. Mais kotali sapso tomoni Lot atalaki mokili moko. Amoni mokili na mosika ba minda mokili kitoko. Amen, amen. Balobi Lot enviaki amona musika. Lot alobi soki na ke na mokili na kopambolama. Na tika ndeko na ngai Abraham akende ngana lande sika bénédiction na moni na mis na kende. Et siko Lot amonaki ezalaki na Sodome et Gomorre. Et sika oyo péché ezalaki makasi. Batu bazali kosala publicité, batu bazali kosala abomination na Sodome et Gomorre. Ils ont des villes où Lot enviaki na musika. Lot akei na misu ya bomoto. Mutu na Nzambe atambolaka na misu ya bomoto te. Mutu na Nzambe atambolaka na spirituellement. Mutu na Nzambe atambolaka na révélation. Abraham azalaki na révélation. Abraham alaki na écoute ya Nzambe. La Bible nous dit dans Lot akei na Sodome et Gomorre, Abraham atikalaki wana na nzela. Abraham va continuer na nzela a consultaki lisusu Nzambe. Pe Nzambe koyebisa na Abraham tala nzela yo sengeli okende yango. Bien-aimé dans le Seigneur, la Bible dit peuple sans révélation, c'est un peuple sans frein. Bien-aimé, mutu aza na Nzambe akoki koenvie oyo ezobeta na misu te. Akoki kotala oyo batu bazotala te. Mutu aza na Nzambe akoyoka écoute ya Nzambe ava asala likambo. Avolinga memi mwasi wana obala ye. Okolukoyeba te ke so aza na famille riche ana famille moko ya mbongo.
Bien-aimé, okokota na mozindo ya prière. Soki nzambe na lo la révélé yo, ki oyo azali mwasi na yo, yo nde okosala yango mpe okobala ye. Au moment ke yo okokutana na ba problème na mwasi wana, okozongela kaka na nzambe, okoyebisa nzambe, mwasi oyo opesi nga na nzela ya ba prière, tala difficulté oyo ekomi koyelanga ba problème. Lokola nzambe wana mutu apesaki yo mwasi wana, akoya po abongisa likambo na yo, akoya po a restaurer libala na yo. Excellent peuple de Dieu dans le Seigneur, laisse-moi te dire, Bible lobi tant Abraham a continué kinzela, Abraham akei kokita ti na mboka babengi na mboka ya Kana. Kana ezalaki lié ya bénédiction, o Nzambe a préparaki pona Abraham. Excellent peuple de Dieu dans le Seigneur, Abraham a consulté Nzambe. Nzambe a yebisi na Abraham, je rendrai ton nom grand na kokomisa kombo na munene. Je rendrai ton nom grand na kokomisa kombo na munene. Et je maudirai ceux qui te maudiront, et je bénirai ceux qui te béniront. Na ko pambola ba oba ko pambola yo, pe na ko maudire ba oba ko maudire yo. Amen, amen. Nzamba yebisi na Abraham na ko pambola yo. Mais bimana nous na mboka wana ya Mésopotamie, bien-aimé dans le Seigneur, bimana nous na kati ya péché, bimana nous na kati ya impudicité, bimana na kati ya kimuyibi, bimana kati ya escroquerie, bimana kati ya lokuta. Nzambe ndi azoluka pambola yo. Mais comment Nzambe alola koko pambola yo na kati ya lisumu? Comment Nzambe alola ko pambola yo na kati ya mensonge? Nzambe alola ko tombola église na yo ndenge nini pasteur prophète ozolo baba prophétie alokuta. Amen, amen. Ozo sala ba prière, tozo sala ba miracle fabriqué ndenge nini Nzamba ko tombola yo. Excellent peuple de Dieu. Nzamba za juste et fidèle. Na ba obaza ko banga ye. Ba obazo tambola na ba principe na ye. Bible lobi Abraham tambola ki na ba principe ya Nzambe. Abraham tambola na ba principe ya Nzambe. Excellent peuple de l'Éternel. Nzambe tango azo kotisa mosali na kati ya désert. Toza na deux sortes ya désert. Toza na désert moko Nzamba kotisa ka mutu. Eza na désert mususu ba ndokinde ba kokotisa yo. Ozo vivre ba difficulté, na souffrance, na pasi. Ozo vivre na stérilité. Ozo vivre na kati ya kozanga mukanda. Satan anda kotisio na désert wana. Quand je parle à désert, nazo mona souffrance. Satan nazo lekisa yo na désert. Na désert wana bazo benga nini. C'est le chemin de la destinée. Ozoleka na kati ya esobe na désert. Ozoleka na souffrance oyo éviter. Peut-être ba papa na yo ba salaka mabe, ba maman na yo ba salaka mabe. Lelo yo na génération na yo okomi koleka na kati ya désert ya souffrance. Ozoleka na kati ya désert ya stérilité. Mama yo kopti libalo zobotate. Peut-être mabe uti na famille na yo. Dans la désert oyo koti, papa mama sosola na butu ya lelo. Est-ce que désert ozo le kalelo, souffrance ozo le kalelo, ezo uta na Nzambe, ibezo uta na maboko ya bata mokili, ibezo uta na mabe moko yo salaki. Parce que Bible zo bisabiso, il y a aussi des péchés avec conséquences. Et ça na bali sumu mususu mutu akoye ko sala, o sengi Nzambe bolimbisi Nzamba limbisi. Mais ça na lisumu so ko sala. Nzamba limbisio, mais conséquence yango et ko rattraper yo. Amen, amen. Na ko pese exemple moko. Ezana mwasi azosala kindumba. Azosala kindumba. Na kindumba na mwasi azui sida. Tango azui sida, ozokota ba prière. Nzamba ko limbiso na kindumba osalaki.
Mais sida wana aussi et comme mémoire toujours na liwa. Amen, amen. Il y a des péchés avec conséquences. Amen, amen. Olongola kabazemi ebele. Olongola bazemi okotinda ku ya libala ozobota lisusu te. Mais nzamba sa limbisi yo na ndenge ya bavortement oyo salaki. Na bazemi olongola ki nzamba limbisi yo. Mais conséquence ya péché wana okotinda ndako ya libala okomi kobota lisusu te. Okomi une femme stérile ozobota te à cause ya ba avortement oyo salaki et ko rattraper au tinanda ku ya libala. Amen, amen. Bien-aimé dans le Seigneur, laisse-moi te dire, la Bible nous dit lorsque Abraham azobima na Mésopotamie. Quand je parle à Mésopotamie, ezalaki molili, ezalaki siko Abraham ko pambola mate. Ko pambola mawana te. Ezana batu mususu na vie. Bénédiction na yo il faut que kana poto pambola. Ezana batu mususu na vie, oko pambola makamu koyo ko bala. Ezana batu mususu na vie, o pambola mana poto to pambola makana Congo. Mais singeli sko okota na ba prière tu na Nzambe, li pamboli na ngai ezali wapi. Amen, amen. Koza lokola lotite. Bible bilocha salaki na Sodome et Gomorrhe. Na Sodome et Gomorrhe locha zomona mokili kitoko. Na mokili wana Sodome et Gomorrhe. Ezalaki ville, ezalaki ja maudit. Ezalaki ville oyo péché le kaki makasi. Ezalaki ville oyo basi na basi bazo balana. Mibali na bibali bazo balana. Ezalaki ville oyo Nzamba rejeta kelingaka tumba yango. Mais tala mutu lokola Lot ake kokwe na ville ya ba problème. Amen, amen. Ava yo linga mwasi wana, aza mwasi ya libabe, aza mwasi ya kindoki. Yozo kende kokwe na mwasi ya bongo. Mwasi yo Nzamba sa rejeta. Mwasi yo Nzamba sa tika. Yoke ko linga obala mwasi ya bongo. Est-ce que yo komona bonheur na vie na yo? Amen, amen. Est-ce que Nzamba zoebisa yo li pambo yoneza na France? Est-ce que Nzamba ebisa yo li pambo yoneza na Belgique? Est-ce que Nzamba ebisa yo ko pambo la na Allemagne? Et sengelo tuna na Nzambe. Mabelo yozo kota. Eza mabele ya bénédiction. Amen, amen. La Bible déclare ceci. Nzambe déjà sa visita qui déjà Abraham na Mésopotamie. A sololina Abraham. Alobi Abraham. Nga nazo sala alliance na yo. Ndenge na loba ki na ba prédication na nga. Nzambe atambola kana mwana na ye ou serviteur na ye. Premièrement na alliance. Amen, amen. Tomoni Nzambe tanga ke ko visiter peuple ya Israël na kati ya Égypte. Alinga faire sortir bango na prison ya Égypte. Visiter Moïse. Pe Nzamba sali alliance na Moïse. Alobi alliance na sali na yo Moïse. Et Seigneur li olongo la peuple on a kati esclavagisme au bimana ba on ke ba on a terre promise. Bible bi malgré Moïse a koufaki tangu Josué a eu bâton de la commandement. Nzamba zef na Josué que la parole de l'Éternel et longwa na munoko na yote méditer les jours et nuits mais garder alliance onga na salaka na serviteur na nga Moïse au garder yango. Amen, amen. Ye a continué qui kaka mission. Ya muto azwa oyo Nzamba salaki alliance na ye. Ezalaki Moïse. Josué continue kaka mission. Amen, amen. Excellent peuple de Dieu de l'Éternel. Nzamba visite Abraham. A sali alliance na Abraham. Alobi nazo bimisa yo. Na libota na yo. Pe nazo mema yo. Na mabele ya bénédiction. Mengai. Je vais te bénir. Na ko pambola yo. Et je maudirai ceux qui te maudiront, et je bénirai ceux qui te béniront. Amen, amen. Nako pambola ba oba ko pambola yo, pe nako maudire ba oba ko maudire yo. Amen, amen. Excellent peuple de Dieu. Yoko bangelo ko moko toza na Nzambe. Yoko banga mutu moko toza na Nzambe. Nzamba lobi ko maudire ba oba ko maudire yo. Tangu Nzamba zo pambolo na libala.
Boba ko telemela libala na yo, Nzamba ko ba ko maudire bango. Tangu Nzamba ko pesa yo bana, boba ko telemela bana na yo, Nzamba ko maudire bango. Amen, amen. Nzamba fungoli voyage na yo, lokino sa ko telemela voyage na yo, hakokuta na kaka na Nzambe, Nzamba ko maudire ye. Amen, amen. Nzamba bimi na Abraham. Esengela ki Abraham atambola siko na ba principe ya Nzambe. Esengela ka Abraham atambola na ba principe ya Nzambe. Tangu Nzamba pesa ka promesse. Ne siko ya pesi yo promesse. Nzambe azali susu wana te. Asi a commis déjà na lié accomplissement ya promesse. C'est à toi siko oleka na désert. Tu vas liboso na lobi toleki na ba désert ya famille ya malédiction. Désert ya Nzambe te. Cette fois-ci siko tozo kota na désert ya Nzambe. Nzambe tango alizo lekiso na désert. Azo lekiso siko na ba preuve. Amen, amen. Ben preuve Nzambe azo lekisa yo eza siko pona nini akomiso makasi. A fortifier yo. Okoma makasi o bunda bitumba. Amen, amen. Yarmoni. David Nazamba comment il déjà makasi. Il était déjà roi, il était déjà consacré. Tant aux enfants na ngwende ya bokonzi, azwaki déjà makasi déjà. Amen, amen. Nzamba zo lekiso na désert ya Nzambe babengango chemin de la destinée. Yoko mona makambo ko mona na chemin de la destinée te. Laisse-moi te dire, excellent peuple de l'Éternel, na chemin de la destinée, tu seras rejeté par tes frères. Tu seras rejeté par ta famille. Tu seras rejeté par tout le monde. Tango zoleka na chemin de la destinée. Batu bako mona yo zangi. Batu bazo mona yo keleli. Batu bazo mona ozo souffrir. Batu bazo mona ozo zangi même pantalon. Ozangi même mbongo ya ko futa transport. Mais yo zo mona na chemin ya destinée te. Ozo mona nde chemin na lié accomplissement ya promesse Nzamba zo zela yo ndekuna na kana. Amen. Nzamba zo zela na kana na yo. Kana na yo ezali lipamboli na yo. Kana na yo ezali balo Nzamba promettre yo. Kana na yo ezali bano Nzamba promettre yo. Kana na yo ezali ba voyage Nzamba promettre yo. Amen, amen. Excellent peuple de Dieu. Kabwana na Lot. Lot a commis obstacle pour na yo. Lot a commis obstacle pour na Abraham. Abraham a dit si na Lot, so ki okei na gauche, ngana okei na ngana droite. So ki okei na droite, ngana okei na gauche. Penini Lot a commis obstacle. Amen, amen. Li pambo deje telemi liboso na yo. C'est à toi ma sœur, mon frère. Yako kabwana na Lot eza péché à vie na yo. Péché o telemi na vie na yo. Mama bima na vie y a une publicité pour yo bala. Bima na kati ya vie ya lokuta pour ete Nzamba pambola yo. Kabwana na une publicité, kabwana na lokuta. Amen, amen. Yo lokuta eza même na mbebo. Batu musu ba kosa kakuto mo na zo kanisa va kosa. Mais yo déjà ebimaka na lolemo déjà ke mbalamo. Bazo tuno likambo zo kosa mbalamoko. Amen, amen. Tu as la promesse de l'Éternel. Nazo ebisa na mama moko, tu as la promesse de Dieu. Nazo ebisa na papa mozana bila keli ya Nzambe. Laisse-moi te dire okokufa lelo te. Okomona bila ka Nzambe kokokisama na vie na yo. Okokufa te. Nalingaka mutu moko na kombo ya Simeon azoloba na temple na kokufa lelo te esengi na mona naissance ya Messie na mona Messie kobotama na kokufa te makambo Nzamba lakanga na kosimba yango voyage Nzamba lakanga na kosimba yango libalo Nzamba lakanga na kosimba yango nazo ebisa mutu moko makambo Nzambe alakayo na vie okosimba yango okosimba yango menazo senga na yo okabwana na Lot. Kabwana na Lot ya vie na yo. Lot na vie na eza nini? Eza lokuta. We lati yo na nzoto. Ozana lokuta moko ine ya kobotama. Amen, amen. Olingi komona mwasi koleka te coureur de jipon.
ko changer basi na tembe loti ya fino ye na telemi kindumba. Amen, amen. Faux prophétie, pasteur, prophète, ba prophétie lokuta. Tala loti wana temi na vie na yo. Ya ba prophétie lokuta. Kabwana na ye. Zamba ko tombo l'église na yo. Azo zelo kabwana na loti. Loti a telemi lokola obstacle na vie na yo. Ou ezali péché. Amen, amen. Mais Nzamba zo zelo yo kabwana. Nzamba zo zela yo kabwana na péché. Nzamba zo zelo kabwana impudicité. Nzamba zo zelo kabwana mensonge. Nzamba zo zelo kabwana kindoki. Nzamba zo zelo kabwana science occulte. Afin que Nzambe oriente yo na kati ya kana ya vina yo. Amen, amen. Nzambe oriente na kati ya kana ya vina yo. Amen, amen. Tu as la source de bénédiction pour ta famille. Tu as la source de bénédiction pour tes frères, pour tes sœurs. Ozali pamboli pona battre. Amen, amen. Ozali pamboli pona battre. Tu seras toujours combattu. Amen, amen. Bien-aimé dans le Seigneur, malgré l'autre akendaki na mokili ya Sodome et Gomorrhe, mokili wana Nzamba za kotumba mokili wana. Po ete mabe elekaki péché mati tina zolo ya Nzambe. Nzambe oki péché ya Sodome et Gomorrhe. Nzamba décidé na bon Nzambe ke il faut na tumba mokili oyo. Atindi bamba moi je baki ko tumba mokili. Mais prière ya Abraham, lokola Abraham alaki source ya bénédiction. Prière ya Abraham, yango ne sauvaki Lot na kati ya Sodome et Gomorrhe. Alléluia. Bien-aimé, prière na yo ekobikisa bandeko na yo po ete ozali source ya bénédiction. Prière na yo ozosala butu moi yango ezobikisa mama na yo, yango ezopesa bandeko no mukanda mabala. Prière na yo. Amen, amen. Excellent peuple de Dieu. Ata bango balingi yo te, ata bango bazo combattre bénédiction na yo, mais yo tia mabomu na sie sambela pona bango. Bible lobi sambela pona bayini na yo, sambela pona banguna na yo. Nzamba sala bango grâce. Amen, amen. Excellent peuple de Dieu dans l'Éternel. Ils ont un principe au Moute Sengeli a respecté. Ils ont un principe au Abraham a respecté qui pour être émemaillé nakati ya lié ya bénédiction. Abraham a tamboli na vie de prière. Amen, amen. Bien aimé, la prière c'est la force pour débloquer toutes les situations où ils ont fermé dans le monde à ténèbres. Prière n'est pas ko changer vie à mutu. Tout le monde a zélé le sambo. Tout le monde